Ebongo ngai na yo toza taille moko, elamba na ngai ekoka. Ngai na yo tozala na biso kaka cre-cre. Tozala nini? Ngai na yo tozala na biso kaka cre-cre. Babi soki atie yo zemi, oloba ya nani? Soki batie nga zemi, non ye non nakoteli wana ya yo. Nakati bana ye nayebi te mpe ya ye. Nakati wana nayebi te mpe ya ye. Natie bilamba te eza mafuni madenda na nga moko. Yango. Eza yo ningana kutu te. Eninganaka. Toleka tokota approche kota boya boya ebele venez nombre tosabone biso nyonso na pedro production grace TV ya mobimbani eh, yo nani yo nani ozanga kolanda pedro production grace tv nzela molai bemisio nyonso eza na kati eza kaka bateatre te bokoto makambo eza ebele masi vraiment to to s'abonner neti nga na s'abonna yo mpe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner eza ngo mpasi te mpona kosabonner omoni kaka nde écran kaka nde otika mosapi no oyo dotiki kaka yaka dotiki kaka na omona kaka ebimeli yo babi to s'abonner pedro production Grace TV babi kuna bomona bagage ya kitoko bomona bemission bomona nyonso bino boluka omona baacteur baactrice oyo bolukaka oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango biso nyonso tomonana kaka kuna babi awa i tosabone antimtalioko biso nyonso tosabone makambo eza ebele na pedro production grace tv nabungi Donc yo komomona neti omolekela biso mayele na ndako biso bato normal tobima batali biso na yo mpe yo moto soki na baforme na yo mpe ezala mibala yango nayebi te buibui zala pardon buibui pardon naganga te soki nde okomobima ntongo na basani na yo tokabola batour onikaka te okomi soki kaka osokoli kaka otie elamba na nzoto pa obimi elamba moko bayoka bosolo te so na okuna tala tabo Wani oka munoko polo ba. Ayoka nto ye moko kutu apepa wese nga asipa solo nete bon ye kosola nzoto na ngai ya boya tosi tomesana buibui buibui olinga banda kala banda makasi ya nga mobali yango nani enga eza mobali banda ba moko pete na ngonga puza pe mobali moko nzambe na ngai moko apepa wese moko atonga mapapa Kasi naotanga moko naotanga ba fonction na bango basala. Moko apepa wese, moko atonga mapapa, moko atangisa 5 moko abeta bili sesiejoki butu wana babeta babetisa. Nde banani mibali na yo vraiment buibui donc yo susi na yo mpasi na famille ezonga papa pedro ayoka te yo koma kobima Omoni lelo obima te buibui na mibali nyonso otangi trois catégories misala basalaka babi soki atie yo zemi oloba ya nani soki batie nga zemi non ye non nakoteli wana ya yo nakati bana ye nayebi te mpe ya ye nakati wana nayebi te mpe ya ye Obima na bango? Nabima na bango neti bango ko baboya bamona ngai ngai ezali buibui nazotuna kobima tata na mama oyebi po deja wa mokolo nayebi obima na bango nabima na bango bango kutu moko kutu aloba ngo ngai na tani te efanda tolinga koka ndenge oza boye ata babengaka yo kiyungu Ate babengaka zoba tomesana obima te na ndako. Omoni lelo obima te kota na ndako. Obima te obima te kota. Nabi kota na ngolela nani? Kaka ndenge olobi okobima te lelo. Oyebi. Te natuni yo omoni makambo nyonso olukela biso. depasa yango. Ndenge oyo obima te, kasi kota na ndako, kota kasi. Kaka lo raisonner bien, mutuna ezongi. Opesaka kanda, kota na ndako, naso ebisoko. Eza te soki tookangela o tolingaka te, tolingaka yo na poso ozali. Soki lelo ozwi zemi, moto akondima yo aza na ye te. Yango omoni tozosala nini? Tootelemela yo, esili. Abima ne te, ndenge alobi abima na ye te, fanda. Abima te, fanda. Tala, zela kasi, zela kasi napesa yo. Tika biloko eza ndako na opesa dia. Te, zela na tala. Yaka pesa biloko dia. Tika biloko ezali. Yo nsimi, yo ozwi nsima wana, otimbuki ntango ozali moto avandela levi nga bui navanda o na ndako buzobako buza malade. Buibui yabuye yabui. Abimi na ye. Eza nini yango vrima? Te, oyambutanga nyonso oyo, nyonso oyo otulinga buibui azwa zemi, azwa zemi, okomona. Mama nanga, bato bango te yanga lilo na odia te banda tota mutu moko. Mutu de moi bayoka pa. Ndeni. Osimba nga na likeka ebandi nini? Liboso nga na topesa na mbote. Mayoka pa. Pekisa moninga na yo, pekisaka ye na ye biso. Yes. Papa nanga ye mobi akalela ko fort oyo ndeko nanga. Nzambe olibabete. Merci papa, abana nde otikela. La plaque. Yo. Tala. Ya yo ofungola kiti. Tafonga kiti. Futa kuna. Biso koto papa alekaka na ye. Bonjour papa. Yo ti obimaka ndako na bino, mama na bino ayebaka kokomia. Nga na ndako mwaka mama bido kasi nga aza ndako joka nga wana makadi kibala. Sikoyo zela. Makadi kibala. Yo ti aya, yo oyebaka servant na ye. Papa. Ebike bato mpe bakati yango. Oyebi makambo aoloba, azosignale na Falone kuna, ye alingaka ngai. Pardon, yo kangu nonani yo vraiment mwasi kitoko boye okende okanga mne eloko. Bajaka bato oyo etambola na bango. Papa Falone, ifo botele na telefone wana banda ntongo ti butu, aza toujours kaka na telefone. Sikoyo obima ovandela telefone 18 heures, abongami, abimi, kozonga na ye heure eyebanaka te. Sikoyo zela, yo buibui. Papa. Buibui. Papa. Oyebisani. Naye kota camarade papa keso na otu. Yo kuza camarade. Yo koza camarade ya buibui tuma Falone. Etalanga te ndenge nini wi efana telemela yo. Yo foti te. Na stati na bino kotambola mpena na buibui. Oza mutu mobele ya kokoka te. Temisa mobali nanga pepa wete tuli bokokana. Bokokana pe te mpo ya pepa wete na pepa. Apepa wete kaka pamba te ya bakongo te, apepa wete ya baluba aninga ya bakongo te, ya batitila te, ya Tala bamaya jaka te, ya bacamarade. bamanga te, ya baluba nde epesa mobali nanga makambo ya mio. Sikoyo yo ozala pota na nga, nga naza tuna pota no te. Po eh nga na nga na oteka nini ozobwasa. Papa nalinga mwana mobali nde akotanga magu na nga mpenza nde Te, oza na raison. Oui, oui. Ya barubu oza na raison, hein. Mais yo, soki azo compter na ye, nakopengana Elamba nani oyo esala boye oyo nasepela nango tokenda ozwa na agence batindelaki yo mama tete ngolo atindela ye nga oh mama tete ngolo atindela mama tete ngolo ya pa pedro te oh mama tete ngolo ya pa pedro mwana bango ezalaki anniversaire ne ezala le 20 nga mpe nasepela le 20 juillet eh, nazala sikoyo naloba o oh, lidi ake mm. oyebi lidi ake oyo azala na matadi mm. fi wana azala matadi fi ya swede wana azala boye ekota nayebi namba oyo wana lidi ake epesa nini tozala na biso kaka krekret tozala nini wana tozala na biso kaka krekret yaya naosuka elamba naosuka elamba likoko ya se yo oleki nga na babase kamaradi na nga ndeko na yo te nanga nasokoma mitu te tika makambo na osepela nango oyebi ndeko nanga alinga koli tika oproposaka ye Yamba! Ti okoti na kati ya ndako ozwi elamba odefisa buibui yo olata na nga buibui. Oyebi combien de milimo eza na kati ya nzoto? Otala forme na ye te. Osalaki yango bien te. Nani yango? Osalaki eloko wana bien te. Oyebi soki ngai naye kodecouvrir yo te. Ntango bandi nayoki yo nga tengaki. Osalaki mabe. Il fallait osala eloko oyo tosalaka kuna. Eloko nini osalaka boye? Osalaka nini nzembo moko boye? Oyo wana. Osala eloko moko boye. Osala Azoya. Wana tengami. Eh, tengamaka. Nalolanda yo. Eh, eza eza nzembo. Azoya. Ange. Sala eloko. Mama nange. Bika nange. Ah. Ouais. Yo, ozwi nanu drink te boza oyimba ya drink. Kambo nani ayebisaka pe nani? Pedro Kangila. Pedro Kangila. Merci. Peka. Peka. na note. Ah, adversaire est méchant mais il est petit. Merci. Wana aza kobenda beauté. Kubanda yango ndenge wana nayebi no bien que adversaire est grand mais il est petit. Oui, merci. Oyo ezala pour la grosse caisse. Nambani boye. Beta grosse caisse. Anine. Tika nayebi nayebisi Lidia ke Lidia ke biso nde toza na ngo biso tozala bolingo tokabwana te biso toza biso toza yo papa biso moto akabasi mibale aza te Lidia ke omoni biso mibale totikala kokabwana te ata balobi ata babi biso tokabwana te mpona mikolo Eric Bola Eric Bola na bino Eric Bola mikolo nga na nzoto na Ya kufanda, ya kufanda. Sala kulanga, sala kulanga. pa mobali na nga mpe nayebi te naye pa mobali na nga. Totikaka bamoitie moni yango totikaka ngo na bajete yo oyebisanga oyepa nano juste. Bon, nayebi ojiste mpenza nso na ye mpenza mpa nano ojiste ojiste mpe naye mpenza mpa mobali na nga tito mpenza ojiste mobali nani? Mobali na nga tito oyebi te. Tikokaka tikosimba nanu buibui tikosimba osimbi nde nini? Tito papa lekisaka na lekisaka na boye kosimba nanu boye te buibui tokotaka biso makelemba mais jamais kokota na makelemba na ngai yaya mutu na ngai. Oui. Pardon, pardon. Oyebi na ntina na kolinga na ngai te, nakolinga te yaya. Soki olingi tokabwana yaya, soki tokabwana. Nakosimba nanu te, tika na bolinga na te. Papa, oyebi ye aza kizengi. Tito aza kizengi te. Nalobi boye, nalobi boye, nandaki obi te. Papa, ebisa nanu Tito. Kuibu aza kizengi, aza kama na ngai. Toyebaki kokota na mitu na biso, nakota na likelemba na ngai. Yebisa ye papa aza mobali na ngai. Kosesaka basosesaka te, yebisaka pardon. Ngai na buibui nani tokosalaka boye. Tokobebana, okota mutu nanga tokobebana. Yo nde zwa nsima, tikala ngai nde Tito na ngai. Pardon Tito, zoba mama kokomosaka na kizengi. Charisme Tito nde nakokufa di mama na ngai. Asalaka salasala shamba mama na okufa na ngai. Boya na bino bali. Tala moko mama te mwasi na otambola boye. Boya te. Tito naya. Ya yaka ma. Meme so osali bongo remplace nga te. Ata osali bongo okwesanga te. Sikoyo bino mibale bokutani na embuscade. Nayebi te sikoyo na kosala choix nini. Pona pona jamais okosakisa na kisengi oyebisa moto asimbaka na ngetu. Ça va, ça va kasi. Ça va kasi sila ndenge wana. Banda na tubeka na beteli litonto. Bali wana. Tala mwa moteko te. Oyo eza bilamba sango kasi eza nini? Natia bilamba te, eza mafuni magenda na nga moko. Oza ya nga moko. Yango. Eta yo olingaka kutu te. Eninganaka. Tala nalo. Emani. Ah, sikoyo ni buto, ozo wela. Yaka kasi boye. Sala. Yaka kasi yaka. Ok, bye. Oh, pinga, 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 nalobi. Yebi nayebisaka kolala te place oyo tukukoma te obanda kolala te mpe kuna nayebisi yo kanga monoko mwasi azala na charisme kanga monoko kanga monoko ferme ta gueule mama kanga monoko na yo mama. Bible eza loba kanga Bible eza loba ce qui prépare la guerre prépare la paix na yawo mais nayebi te eza kodia sila kamuno. Mais soki tokosala compétition ifu toyeba tokosala na moto aza na kodia ou bien moto aza na ndoki inconsciente mais na vie na ye asalaka normal kamuno na yo. Tala mwana mbingo zila, tala mwana mbingo oyo s'il te plaît. Naza na lupangu, naza na lupangu, naza na lupangu. Tala mwana oyo, est ce que nazoyiba te? Tito oyo nayoki kombo na ye Tito, Tito aza nani? Excusez. Tala mosi. Oh, oh. Zena, oya kodefa bilamba ye. Na babubu oyo. Omoni nga naleki na kizengi oyo. Kaka kizengi. Yoka ça va, aza kizengi na ndimi. Okoti nanu awa na influence okrimase biso. Mais yo ozazwa part aleki na yo, yoka ye. Pardon, zela nanu. Awa biso toza na mobali te palela biso balili keta mosusu basente ye. Kulela te. Kamno. Olela nini? Yasi, tokota makelemba na biso ya mitu ya mibali. Tozokana kende kino soki totambola na buibui moto alinga mobali moninga aza te. Buibui akakota na moto na nga te alinga mobali na nga tito. Mwana mokonzi atali atali aboni kaka oyo. Pakulomba te. Nga mpe nakuti lelo moko na comprendre te. Zila yo na kizengi naloba na mwana ngai obengana na yo na mwana yo natie bino libanda matelema na bino mibale biso tozalaki te. Yo ye oyo tia ya ozwa bilamba buyukana busala makele sika mutu oyo tito ye toza oswanela nazokanisa aza conscient moto azwa nde mobali. Bino nga alobi toko zena nga na grasi bango eza ndeni yetekama na nga nga na tote bakama tolata na bilamba meme kutu letina mpe tolatana yalata suletina nga nga te alata suletina ya ye ozotanga suletina eza sete ete na pande osa azoba bosala matelema matelema nini matemba sikoyo temimitaka ebubimitaka Nga te tito tito naza fier atie maboko abandi oteba bona batinanga botema na pona nga te mwana mokonzi tito atali atali aponi kaka oyo. Mama mwana yo mokende okokangela omoni moto oyo abengi kizengi me baponi ye moto oyo abengi kizengi baponi ye bandima. Nalobi ya mama. Yo tobengana kwa wati. Bible eza loba mama. Mwana nabebisi nde mwana biso buibui. Nalobi c'est l'envie, c'est l'envie, c'est l'envie entre sa famille. Jamais ye abebisi biso buibui. Bobima oza mpena zoba papa na bino mpena zoba mwana asali bozo boyembe awa oyembe kotuna papa zela nano. Zela zela yo yo tito zela nani tito yango oyo naza koyoka tito wana. Papa yaya. Tito aza mobali ya sere yo tokota na basianzokeli sere yo bolinga Yaya, bimako. bagizen.